Félicitations ba danseuse boye, ça va. Oyo aza standard, abouge na ye nyonso, mais keba mpe ya banini wana mpe bazala moins important, bazala important. Oyo mpena mpena mpe wana bamosusu balingaka bango bongo. Bibisakaki monene, mais talaka taille, tala koma plat. So toboyi bato minene te, mponga na Nzambe te. Donc nakaka na posa nde taille. Taille, voilà. Mais soko ngoleki, osala keti ebaka, soko oye okolia na régime génération, nakoti sikoyo na cinquième génération. Oza na quatrième. Sikoyo yango nalobi te, nakoti tina mayele parce cinquième nano ebimi te, naobi. Okomi déjà kala. Quatrième génération, kasi bayaka mpe na quatrième, bayaka baleki mpe bazalaka bo bebe Tianda. Sikoyo aza génération ni? Okomi kala. Te, bebe Tianda aza génération ni? Bebe Tianda. Okomi kala. Te, kala kutu nanu te, naza na tout mon pia mpe nano nasali kutu ebele te, nasala ebele. Sikoyo naolinga nabeta eloko, nakosala eloko moko boye ta so wana nde ezali wana nga. Nalobi soki nalobi kala nyonso, odefanda le roi de la forêt boye te, parce que oa guerrier na maloba no bino ateti. Donc okota lobi ata mosusu mo ta mosusu Sankara kuta afandi mo s'en charge na moto, on dirait. Nani, Sankara? Ta mosusu kuta afandi no batindi mpenaki ma okende. Te, nakosa charge pa moto te. Sankara nde azali wana, aza leader porte parole. Ye aza da leader, asala bamakambo na ye, abeta mpe fort de kunta oyo ti lelo ebenge bameka na papa na biso Igwe de la forêt. Sankara oti po to ye oyebi, bamosusu balekaka te, bafanda na baplateau mpo bayebi ke Sankara aza déjà un monstre vivant et puis un monstre. Soki osakana, obimi na makambo nyonso, nakomi na bagrande instance na bamakambo nyonso na bandi oyebi, bakangisa ye Sankara awa na leader na biso mwa monene. Mais ti lelo botinga kotia bamakambo yango na TV te, ti lelo botinga kotia yango na TV te. Faut botia yango na te, bomona mpenza ke nani nakweyaka. Tozolataka ese eleka kaka, tozongisa yango kaka mponi ezalaka na histoire kaka. Mao, tu n'es pas venu seul. Ouais. Namoni oye na danseuse moko. Si. Elle comme nani? Sans opesa micro Ouais. à se présenter. Maman, yo comme nani? Comment on la Par Noura la parisienne. La parisienne. Oza mwana Paris, okende na Paris trop nini, trop parisienne, hein? Bon, nakenda, nazonga, nakenda mais nakoma te. Ah. Nakenda ndeti nakoma mais nakoma te. Oh, okenda, ozonga, okenda ndeti okoma, mokoma te. Eh. Dolingaka okoma peno soki mais okenda no déjà bakote kuna. Mais Paris nde nanu te, hein? Donc nakoma pene ndeti da okebe nokomi ndeti na ndenge na bango kuna, donc aéroport na bango, mais okomi te, ozongi. Bocomprendre bino monga na comprendre nanga yango te, hein? Eh? Comprendre, comprendre te sens na sens nini naoloba, na sens nini ke donc olingi ovoyage, okomi kuna misu, okomi na ndenge na aéroport na bango. Ah, moi, bah, kaka. Ah, ok, pas de problème. Mais est-ce que combien de temps na maison mère? Bon, nakota na 2009. 2009. Eh, ti lelo naza kaka naolendaka. Oh, déjà umeli, hein? Ça va. Bana kini bayebi na bini na. Bango ba petite sœur oyo na Obozwi après banani? Bapeti mosusu baimpoli, oyebi, tobenganaka bango. Banani, papa? Azala quand même benini, pesa ma micro. Oh, c'est quoi ça? C'est quoi? Te, nayebi ke bango bazali sikoyo bapetite ya kamikaze. Nalekaka na bango mpe na plateau awa, tosala tobina mpe awa banini. Donc ekiri oyo ezalaka, oyebi ete ezalaki bamondongo, bajarman, badepule, bamamu moluba na bapeti na biso mosusu bazongozonga, baza bashakira. Kongo ekota ndeti bamoni lokola neti bamikoki, topesa bango bulo be neti neti ne pesa bimba, ça va, bolongwa nanu. Opesa bana, bengana badanseuse yango, natangi bakombo te, nabi te. Badepule e babenganaka bango, bayaka badepule, bamuluba, bamondongo, babrinel, bacharman, bapeti biso ebele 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 te. E babengani bango, bamo adasha mbala moko, torekite sikoyo mpo bango bayaki bapetite te, bango bayebi bapetite te, bango soko bayebi bakamikaze. E bakamikaze baye, tobandi sikoyo baséance, baséance, baséance. Après un jour mpe ezwa bimba, ça va. Oyo to tobenganaki wana, oyo malingi mouvement amikayaka impoli te, bakotisa bamikanda. Ti omoni badepoli bazongisa bamikanda, bazongisa mikanda, ape tozongi totravaille sikoyo ya bonne forme, omoni nti lelo. Donc voilà. Voilà, Mao, tu passes le micro là-bas, maman, maman, ok, maman, mais maison mère, ça va, hein? Ça va makasi mpo tovivre bien, tozala bien, topema bien. Le roi de la forêt, président na biso, akangama solo. Donc omonaka azwa badanseuse ya taille, badanseuse ya taille, badanseuse baniataka ndeti bashida mwana, bamessi, banasi la perle, bashushu na mabelo, basara, donc barenate. Donc toza ebele mingi, alobi te balinda tokanga. Donc masa bonor à la parisienne, donc mingi alobi eza te, donc rien à dire. Baferi mandangi, donc bamasa na biso ebele, bajose bakenda. Yokanga nano. Sikoyo taille bo nasepeli hein mao felicitations ba danseuse boye ça va oyo aza standard a bouger na ye nyonso mais keba pe ya ba nini wana pe bazala un moins important quoi hein bazala hein c'est bazala important hein oyo pena wana pe wana ba mosusu balingaka bango bongo. Bibisa pe azalaki munene mais tala kaka taille tala voilà moma plat biso toboyi bato ya minene te po nga naa nzambe te donc naa kaka na posa nde taille nde Taille voilà. Mais soki oleki olingi olekisa osala keti yebaka soki oye okolia na regime faut olanda ndenge mboka eke. Maman oloba nini na president azo tala yo oyo apesi yo pe opportunite aujourd'hui on te reçoit comme ça tant que danseuse au sein du groupe Wenge Musica Maison Mère okoloba nini na president na yo pe bato balingaka yo nionso oloba na bango nini pe ba oyo baza minene wana mabumu minene oyo azo loba na oloba na bango nini basala nini basala regime pe ba continuer na bango bongo. Donc bango pa nayebi bango te donc nako kipe vie na bango te nako kipe vie na nga po nga na mwana taille Nabosani te, napesi president na nga le roi de la foret auti ofuta eh, auti ofuta biso mikolo salaire toza na voyage Angola ezali tobeta beta po tokanga bana Angola bazela biso ba mbote place oza na Miami eh, babenga États-Unis Miami quoi ba mbote place ozali noko la président salue yo mwana na yo ya wenge naza kaka Ba fan ba mbote ebele bana ngaba bana lemba hein na bozani te vieux na nga papy mangala oza ba mbote ebele sisi manto leopard toujours ya ya mpoyo okay. eh, napesi bino bambote bana ngaba ya makwa bambote fujiwara donc aza na ki bamasa na nga tu bagypsie Petit na nga Marlène, petit na nga Paola Sarah ba kanga rien à dire o danseuse na bino nga ba ba statut bo kanga. Ah, yo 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 na moni bino za attends hier rien à dire. Eh na kangi ba do bo kangi yo na mabina do kata fumbu ekangi do na kata fumbu na kangi do petit kutu ko ya koluka za te. So talika kata fumbu maman komoni image toujours quoi. Eh vie na nga ma do vie na nga ma diesa maître na nga mao asala nga pona zala do ye pe nako na yebi te na ko comparer na na. Eh mao sia rien à dire. Ah chers telespectateurs ba rien à dire oyo hein rien à dire toloba sikoyo rien à dire face micro Mao Mao déjà programme toyebi surtout à maison mère déjà Luanda vous attend c'est pour très bientôt et ba répétition déjà ça bon répétition ezali ano mama biso no tozongeli mpenza rep te mais ba programme eza ezali tout près awa mais ngai lelo nalekaki awa mpo bamakambo oyo otuni nga nasepeli makasi Mais bato bamona yango mabe te na ba palin ezali otuni nga motuna nga nazongisi na ngai eyano Yoka, na ndenge eza ya na bien. problème te. Eh, Toto week-end, mais sikoyo atuni yo na merci. mituna, o répondre na yo. Problème na tobi numéro 1. Eh. Oyo aboya yango, aboya Oyo aboya yango, aboya yango kaka na ndenge na ye. Mais numéro 1 Eh. na yo, mais eloko mona baki na rectifier. Na yamba nkulutu moko, musicien mwa monene na mboka oyo. Natuna ye motuna oyo. Papa Wemba. Nabi papa, vous avez plus rien à Ah, ah, obengaki yango rien à prouver abi non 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 toto moto akomaka nanu te akokaka te donc naza kaka il faut nasalaka ba effort mais yo olobaki ah, tu n'as rien à prouver tu n'as plus rien à prouver te rien à prouver na ndenge ke nasala susu danse na osala kaka Eh, Mao. donc rien à prouver na ndenge ke eh, mao akobinisa kaka mao akocree kaka mao aza kaka yango alobaki rien à prouver asoki likambo akoyekola yekola te te soki père alobaki bongo félicitation ye moko amiyebi nga so abi rien à prouver mpo nga mpe na miyebi omona na marque modo aza papa ya Voilà. polémique ya ni chanteur nga na chorégraphe na cadre donc mardi mardi oyo tozali oyo donc toza déjà samedi dimanche lundi mardi ba danseuse nyonso tout na la zamba playa parce que mpona préparation ya ngola bana kin bana braza bana ngola boolanda ngai nayebi ke baorchestre ebele euti bangola oui mais équipe nationale ezoya bino mo boyebi Trois bord wana ti lelo batu tout baza na ba punition tobeti awa na inter toke matadi toke kikwiti toke weso toye tosie makambo nyonso pe tokoti na ba repos ape siko makambo ebandi yango boyebi te ma maître mao alotaka alamukaka alotaka alamukaka mardi ba danseuse nyonso boya mwa mpona souffle esala biso mwa bien mpona nini préparation makambo mosusu mpo président r azoya ti tozo koniata ata kuna tokosala répétition mais fo tobongisa nanu awa okay. tobongisi awa toyeba ndenge tokokotrase bamakambo na biso après baprogramme mais bana angola bozela biso grevi matita futila liyebo bozela biso eh, bato na biso michel miguel miguel vemba bozela biso tozoya et puis comportement chic bazola comportement bozela biso tozoya alino forme nayebi ke ozwa déjà vol lobi ta mosusu ozobwaka et puis pdg wabi lorango napesi yo kaka toujours mbote okay. bureau mobimba ya wenge mosuka maison mère cg moni production dr pichu muzungu et puis ali mbonda le doyen napesi yo mbote et puis ya police star napesi yo mbote donc voilà. merci na toto weekend ndenge yo oyambi nga mais biso mpenza toliaka mpenza na régime donc yango wana Chers téléspectateurs, mikolo oyo. Maison mère mama abwaki baliaka na régime. Taille nde taille. Taille nde taille. Sikoyo soki oza monene wana kaka mpona badanseuse. Te, même musicien ko. Na musicien. Ah, même musicien mona R. Kelly te, tala R. Kelly taille, un mignon garçon R. Kelly. Eh, omona ete ata Nicodème ndenge auta États-Unis boye azoya, omonaka ndenge Agarde kaka taille. Ah, il faut agarder kaka. Likolo mikolo. Est-ce que tala président na biso Igwe, le roi de la forêt, papa, tala ba orchestre na ba leader mosusu, mo leader mosusu tala chaque ntongo kaka kotore kaka oyo kaka yoka. Donc omona leader azoma, omona lokola oyo mpenza si bolisi azoya te, omona yo moko kokima, omoka tolo kaka boye. Mais taka leader mosusu ayaka avec jatance, azoloboka. Mais le roi de la forêt pasala mwa sport. Mwa Te, nini? Sport yango te, mais sport eza bien, kobatela te. Misuku asala sport kaka mpo pakeya oka loboko mpe ezokoma mokuse. Mais président mosusu aza catalogue. Normal. Ata alati bodi, momona mpenza ke non, leader ye wana. Oma soki totelemi na ye kota mosusu, maa ozomona lokola mokolo ya président na biso. Eh, talaka nde président ezalaka. Omona otelema kote, otali Tade de Montsikini e, otali kuna omoni bamoko miel, otali koto Olivier, otali kuna R. Kelly, otali. Donc yo momoni mpenza ke no, fondation efani. Otali na nsima Kakol afanisi baguette na ye, chef d'orchestre. Yo moko otali ya police star azana, otali mama Mai Ndombe, ozwi Ali Mbunda, ozwi mbala moko kuna Bongo Igo taille. Sente. Mais talaka atai wana, bana mike te. Mais baorchestre mosusu ezali ke leader azoyemba, bamusicien bakomi lokola bango nde bisu bapatron. Omoi te bango bakobenga Wana bino neti wapi? avant ate tolobi kaka, tozotala kaka nde makambo eleka. Topona na Kisasa. Bo monene ya mabe soki moto aza Te, monene ya nango mabe te, eza kitoko, mais taille nde. Eh, biso totelema kaka taille. Ta ba jeune garçon baza awa na bacameraman na biso, namoni mama mwa mwasi aza kuna, tala kaka taille. Ese mama na ta moya ya makasi, akotoka pamba pamba, akotoka pamba pamba te, akobatela kaka taille. Mais soki oboyi korespecte taille ko, okochange jean trois fois, quatre fois, okopakola poudre mpenza tia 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 mpo ozoka elongwa. Donc tala kaka taille nde. Téléspectateurs. Eh, surtout na badanseuse, taille. Eh, merci. Donc, c'était Mao. Mao, c'est le maître chorégraphe de Wenge Musica Maison Mère. Déjà 13 ans. 13 ans au sein du groupe Wenge Musica, c'est à féliciter. Donc, surtout, à Banine Ebele, il a beaucoup. À ça, bah, preuve Ebele, donc on le félicite, mais Albi Mikolo, taille. Taille kaka. Attends, attends, ndeti biso. Attends, forme efanda. Merci. Taille, yoka. Merci. Taille. Catalogue. Ah, yo yebi. Ah. Yo yebi, pe, na toujours dans So catalogue. toloba, toloba te. Yango moko moko epesanga kanda. Donc bamaître mosusu bayebi kolesa badanseuse bango bien te, mais omona kaka bu danseuse moko ofanda na coin moko boye, boki boki boki, ebembekeleki epaka kei soki bakokunda de akei boki boki boki, azwi kaka makoso mosuna ngombe tu, donc azolia sans régime. Ça va, merci. Ah. Merci. Voilà, on va terminer avec eux. On a parlé de ce concert Wenge Musica Maison, mais on va parler de maître chorégraphe parce qu'on s'est dit, il y a des maîtres chorégraphes qui se sont dit qu'il y a un numéro 1, numéro 1. Il a prouvé, il a beaucoup fait. Donc, ça n'engage que Mao. Donc, félicitations à Mao. Bonne chance et surtout à toi Merci. aussi. Voilà, Merci. Bibo Zaka au sein du groupe Wenge. On va continuer cette émission parce que autant vous nous suivez, j'ai Bon, surtout aussi l'immortel Dani Denderia de Madrid. Bon week-end. Tony Loka Bongo Guardiola, coach, bon week-end à vous. Surtout aussi Benoît Zekwa, Judas Social. Et à toi aussi, bon week-end à qui?